Congolais, debout Congolais. Mbote na biso balandi ya émission na biso oyo to bengi l'heure du Seigneur oyo chaîne na biso ya action émise a présenté mbote na bino te biki na poka lelo boko landa biso bandeko na kosola mino lelo na motema na ngai mamo bimba ya motema ya biso ya poka lelo zali le Congo c'est mon héritage na batelinga babi Congo zali bula na ngai. Congo est un héritage. Alors, tout ce qu'on a héritage, Congo. Ma belle est à Congo, c'est un héritage. Il y a solo penza penza. Awa, tout autant à la Mukanda et Nzambe, pour vous dire que les amas Kamboali se quittent. Ma Kambo, tout le monde, les amas Moko, mon nez penza. Dans le premier roi, chapitre 21, à combien avait Soboy. Après cet événement, voici ce qui arriva. Un certain Naboth de Jisréel avait une vigne à Jisréel, à côté du palais d'Akab, roi de Samarie. Akab ordonna à Naboth, « Donne-moi ta vigne pour que j'en fasse un jardin potager, car elle est tout près de ma maison. Je te donnerai à la place une vigne meilleure, ou si tu préfères, je te payerai sa valeur en argent. » Mais Naboth répondit à Akab, que l'Éternel me garde de te donner l'héritage de mes ancêtres. 4. Akab rentra chez lui triste et irrité à cause de cette réponse que lui avait faite Naboth de Jisréel. Je ne te donnerai pas l'héritage de mes ancêtres. Il se coucha sur son lit, tourna son visage contre le mur et ne mangea rien. Bandeko, oyeki di solo yo, yamoto yo, Akab azalaki, roi ya Israel, mokonzi munene. Eloko nini zosalema awa, pembeni na ndako ya roi, ezalaki na mabele. Mabele kitoko oyo, batikelaki Naboth, na bakoko na ye, lokola héritage. Ma belle na yezala ki héritage. Alors tant que roi abimi a tali ma belle a convoité yango a louli yango a sepeli yango a kepa na bot. A tali batona bo benga mutwa na yo. Bayina na bot. A si na bot ke na lingi o pesa nga ma belle na yo po na lingi na lingi yango. Soko lingi na peso ma belle musu me pesa nga oyu po oyu za kitoko. E soko lingi te na peso ata mbongo ko pesa pesa nga ma belle. Na bot. Amboyi alobi, nakopesa mabele oyo te. Parce que ezali, mabele ba koko, batikelanga. Baninga, ti roi ayoka ki mawa, po na bota boye kopesa mabele, ti roi kineko lala na souci na regret. Abalusye longina mi, razo milela. Mwa sina ya ya tuniye me yoli kamunini. Alobi non, na bota boye kopesa mabele. Moi, si naïe, je sais bien que je suis un peu plus de temps. Et là, on a les alignés. On a ma lettre. La lettre ouana, on a eu ma botte, on a eu ma camion. La lettre ouana, on a eu ma balle. On a eu témoigné contre la botte que la botte a fini roi, puis a fini Nzambe. Alors, on a eu ma boumaïe, on a eu ma belle. On a eu ma balle, on a eu ma botte. Bat baye belé ba magistrat ba mikonzi mboka ba tundenge na ndenge ba ancien baye ba jumu kanda ba tangi ba bino na bot denga zali wana il faut kufa ba lapide na mabanga na bot akufi likola mabele andimi akufa likola mabele ba mbo pe baye ba meli makila na yenyonso ba demboli yango alors sikoyo sangoye Isabelle asepeli Isabelle tanga asepeli abisi mbani abila muka. Nenge zali ya wanabota sala kufizwa position kene kuzo bilangana kuzo mabele wana. Me ya kukamwa tangu ya zuki nepoa nazo mabele. Lukula nzamba lala kate mtu asaki tire na mabele. Yana mtu asa tashi na mabele. Nzambe alubaki tosala moto. Alulenge na biso.
selon mukanda na nzambe mutu asalemi na mabele yana mutu azatashi na mabele na ye ya solo penza penza il faut vraiment batouya politique pour comprendre que mabele ezali eloko ya mutuya mabele atan nzambe ebi yango po mutu asalemi na mabele azali na mabele na ye. La politique et la gestion de la cité. En d'autres termes, la gestion des êtres humains et de leur espace vital. L'être humain est d'aisance spirituelle dont le corps matériel a été tiré de sa terre d'origine. Il y a solo mon toit, c'est le corps matériel où il s'est tiré dans ma belle. Ma cambo, il s'est tiré dans la Zambé. Ce sont des enseignements où il s'est tiré dans la Bible. Tant que mon Israël est la terre promise, abîmé na Égypte, Zamazo est sabi que na pesio ma belle. Quand vous allez yo, terre promise, paye cool le lait et le miel. Ma belle wana ya yo na pesio. Maninga. Donc il s'agit avant tout de la terre promise. Ah, autrement la promesse yo. Ezaya likoloté. Mais ils ont promis Oyo, Zamba Pessi, le peuple, la terre pourrait avoir une valeur fondamentalement primordiale dans la vie de l'esprit humain ici sur cette terre. Il y a solo pensa. Ma belle, qui n'a pas une valeur fondamentalement primordiale, na katia bomoyi, ya molimo ya moto, na ma belle Oyo. De ma belle, c'est loko moko très important Zamba tena konti nango. Moutou a sa zoulié na mabele na ye. Le Créateur nous donne une terre pour en jouir et nous épanouir spirituellement et matériellement. Notre mère terrestre. Pour la biso, tout moni ke nzambe a pesi biso mabele kitoko. Nenge ba pesa ki moutou yo na bot. Il avait compris la valeur ya héritage oyo ba pesa ki ye. Congo azali héritage. Congo azali ko la mwana oyo nzambe apesi biso baninga na bato atanga mukana na nzambe bakomona di solomo koza na premier roi chapitre 3 verset 16 ukomona ke tangu salomo azali ki roi basimi balé brené ko bota tamba boti ba mi balé moko ala le mwana nena butu mwana kufi na katika cha butu ayembangu a changer mwana azimona kwa bomoyi akina ye azimona kufa acheli mama na mususu lokola mama wana lekaki na pungi makasi akwa kumuna pe koyeba te batiele mona kukufa tanga la muke kuti ebembe ba no diskite disuene ki makasi ba bifoto luka muta mayele muta mayele zaki nani kwa Salomo baninga yango to soko luka ba leader ya mayele kuzala mayele ezako balingala kitoko nena lo bango ate. Vous avez les gens français, anglais qui sont russe, allemand, non. Roi tonda na boigna na discernement Salomon. A mon personne, il y a un peu de sabam. Mais avant d'y avoir la histoire rouana, na zougna na histoire rouana, ya ma belle. Awa na zui li tambouya héritage na bot. Yon angane tout zaba na bot. Tobi ki sa Congo, to sa le effort pour na Congo. Et soit bon somme sur tout le plan. Sur le plan politique, sur le plan spirituel ou matériel. Ils ont dit très important. Pour moi, pour soit bon somme sur le plan politique. Mais sur le plan spirituel, la bon sommité. Tout le monde a bon zoba et belé. Tout le monde a bon zoba modèle na modèle. Na bota zo protéger ma belé. Alors, bita là, na coupé sur ma belle, on se dit ma vérité. Soko boma bomangaï. Paninga. Nenge nini yonangaï, tout le monde a ma belle à Congo. Pour comprendre les héritages. Nazako se xabino na katia Congo, mi kili place na lobike. Mokolomoko nzambe. Tango sala mokili a telemi na katkati ya ma belle à mokili mobimba. Place a telemaki. Tango boaki ba grain partout na mokili mobimba. Monsieur Koué en Amérique, en Australie, partout. Si koyo atika na réserve na poche grain on ezaki ni ba matière première sous-sol
sol biloko nyonso ya kitoko soko ezali na kati ya poche na ye bapoche etondi alobi ah me bapoche ya kotoya liboso na bwaki me bapoche ya sima wana moni evimbilo ngai nzambe latambolaka na kilo te atundi jésus jésus boni soko olobi nini mpona jésus abino bwa kaka place oza wana nzoka place atelemaki ntango abwaki nzoka place atelemaki ezali nde na congo esali skandale yango skandale yango nde tozovivre sikoyo bozomona te ke eza héritage eza convoité badik awa roi kab aki na bilanga na ye aki na ndako naki na tout mais amoni kaka bilanga na bote de bilanga nyonso aka bilanga te eza na bilanga mosusu obwaki kaka nkona mbala boko bo directement biloko bando bima mabele nyonso aka mabele te mais eza na mabele na mabele mabele ya congo eza spécial au risque ke bino bachrétien bino bato ya nzambe bareligieux ke mokolo wana liboso ya nzambe ya jugement dernier tout na bino abike bino bacongolais je vous ai donné tout une terre riche même son sous-sol qu'est ce que vous en avez fait bosali nango nini alo bacongolais nyonso bokende kuna angelo kamata fimbo beta bango fimbo sima na kobeta bango fimbo tia bango na lifelo kuna mpo baya bazoba bamayele te bayebi koprotege mabele te bayebi kosalela mabele te bakomi koloba bino kongo toteka ngo ata koteka tokabola mbongo o oh, bandeko eloko nini tozosala na miniti lokola oyo kongo aza mabele mabele kitoko héritage moto oyo alobi so bokoboma bobomanga bakosele makambo ebele makambo na koloba oyo eza mabosolo bino bapoliticien na bavoka bosala te lokola bavoka ya Akab na Jezabel bayeba ndimaki letre ya lokuta moto na nzambe na bota akofelaki mpona héritage yango nde azali kolobela mabele yango nde azali kolobela nzambe ye nde moto apesi moto mabele avons nous raison de rejeter notre terre ou ne pas la protéger ni la faire prospérer et prétendre reconnaître la volonté de dieu et la grâce immense que constitue ce don incommensurable baninga toza na raison ya koboya koprotéger yango ni kobongisa yango ezala kitoko koprétendre tant toboyi kobongisa mabele kokipe mabele kokipe yango te mpo lelo mabele ezokendekendeke na shaba kuna bakati ndambo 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 basombi sombi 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 ngambo nyonso tu kuna bazopiye partout pillage partout bino bolobi ke boyebi volonté ya nzambe mais mabele eza volonté ya nzambe te bino bareligieux bino bapoliticien mpo nao tokotangeli oyo abike la politique et la gestion de la cité politique ezali gestion ya cité ndenge nini politique ya congo ezogere cité yango te alors tokomi semblable na mwasi wana jezabel wakomaki mokanda ya lokuta bamagistrat mpe bayeba bapuye letre wana babi wi na bote afingi nzambe mpe afingi roi orke na bote akofeli mabele balapide akofi makila na ye bamilio na bambwa boninga lelo bato boni bakufi mpona congo mpona mabele ya congo mosusu tokomi kotanga yango lokola histoire tokomi obeta lisolo kombien bakufi banda balumumba tina moi na lelo batungulu wana bato nde nani bakufi mpona mabele wana n'est-ce pas ke basi batimoli mabulu kote ya east kuna basi mibimba bakolela bakoganga bakundi bango basi wana basalaki nini n'est-ce pas ke batumbi bato na kati ya bandako na east kuna mpona mabele ya congo kolela na bango emati liboso ya nzambe vengeance ezali makila na bote ezalaki venge nzambe azalaki kola bebe jour ya kovenge okondima te hitler atangisi makila 6000 juif au-dessus hitler nani akoloba na hitler mais hitler biemo boyebili wana ye amibomaki ye moko ba na bato na ye bamibomi bamosu bapandre bango babomango bango selon histoire bamosu bakomi kokanga bango moko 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 histoire ezalaka tetu ata oliki ofalsifie yango eza tetu makambo nyonso oyo bino bokosala mpona congo makambo tout ce que vous faites pour le congo vous devez vous rendre compte que un jour vous allez payer cher mpona sang ya peuple oyo asali bino rien abeti bino te aboteli bino eloko moko te avandi calme na kati ya mabele na ye oyo nzambe apesi ye héritage lelo bozwi baminduki na bino bozobeta
et bino bande ko bato bazobeta minduki na east bozana diaspora boko landangai na ko pesa bino toli bozo ba telephone na bino bobega na mboka na bino boisa bango ba stopé makila ya bato wana nzambe mtu asali bango bato nyoso ya si amoyi nzambe mtu asala bango yebisa bato mboka na bino konsekansi yaka na botan ba bomie roza ko notela mabela zo sepela ça c'est mon héritage. Nabot, il est bon. Depuis quelle heure? Bah, bien, ce qu'il est rien, on a bien, ça, c'est bien ça. N'a que vous soyez ma belle, c'est ce que. Pain, prophète Abimi. Dieu merci. Pour vous, soit Nzambe, tout sera toujours à l'heure. Bino, à tout ça, bah, tu es Nzambe. Beaucoup, moi, ma camouille, ma belle, à Congo, au Kende. Beaucoup, le barien. Bah, corrompre Bino. Nabot, a boy corruption en bongo. A boy corruption en matériel. Bah, bien, pèse ma belle, mon sac, toi, le kawan. A boy. Wapi, bah, Eli. Boy, bah, le vérité. Il a terminé le bosseur, il y a Moutou Nzambe, il y a roi, il y a bien cap. Quand on a un bon moutou, yo, n'est pas moi, ba l'emboli ma kila et moutou, yo, pour que ce soit sorouan, naïb si yo vérité, yo, tout le monde est un politicien. Yo, tout participe à l'Iwaya, 10 000 Congolais, ma koufi. Yo, tout participe à viol, à tel et l'eau changer au long de bilamba, au commun de bilamba normal. Au continue à citer. Na kacha confusion na batu. Mais ou participa na viol. Ya ba maman, ya ba jeune, ya ba na 3 ans, 2 ans, 5 ans. Yon tu participa na ko tuwe batu, ya ko boma batu. Ko kunde batu mo bimba, ba ko lila, ba ko ganga, ba sali rien. Ba siwana batu, ba kundi ba mona kivu, vivante. Ba sali le kote. Oh, bandeko. Ba kongole batu boko landanga. Na za foute, depuis 35 ans, nakuluba makamboyo naza foute tana kuluba makamboyo sor na bino ezali bila to boko teka bondimi ko teka oli boko bondi makokufa lokola kap bondi makozala ba pauvre le kola mabeli ya Congo bo souffrir bo mona passe mais Congo tika la intact ngenza masala ki yango tango nza bazo poser fondement ya Congo yo zala ki wana po teka mabeli ya Congo tango za kotia fondement ya Congo yo zala ki wana po kata Congo biteni biteni. Tu n'étais pas là. Lorsque Dieu a mis la fondation du Congo, lorsque Dieu créa le Congo, tu étais où? Pour vendre le Congo aujourd'hui. Pour essayer de couper le Congo en morceaux. Congo est kokatanati. Congo est kokatanati. Parce que Congo est en Zambé. Beaucoup moins au la culte dans Bino. Il y a beaucoup cultistes le 5 février. Pendant que Dieu m'a belé par Satan. Au nom de Jésus. M'a belé à Congo et m'a belé en Zambé. Alors, Baninga, il faut te protéger ma belle Nabiso. Batom Gribabik, aide-toi, le ciel te dira. C'est la sueur de notre front que nous gagnerons notre pain. Yassou Penza, dit la parole de Dieu. N'est-ce pas le belobi? Mais sueur, il y a front Nabiso. Et qu'on quitte. Les toko sala moussala. Moussala, on va prendre ma belle et on va prendre ma pessibino. Front Nabiso Kotoka. Sueur, on quitte. Pose au sala moussala. Moussala, on va sala. Vous ne voyez pas que vous êtes fatigué na poto? Kula muka na 4 heures, bango ba kolombo ka bala muka leri 10 heures ba ke musala, mais yo la muka 4 heures souffrance. So za ki na Congo, lo la muka leri wana te. Passe, vous avez congé rare. Bango ba za congé milai, ba ke na Caraïbe, ba ke ko melai, ba ke ko lia, ba ke ko sepela. O mona na télévision te. O baninga tango ko ki. Ya retour ya peuple. Tango ko ki ya retour ya peuple. Pour ma belle wana. Alors, na zongi kwe bisa ke Congo za lokola mwana. Congo za lokola mwana. Basi mi balo yitang bayina mwana na premier roi. Chapitre 3 verset 16 de lobi. Tang bayina mwana wa kufi. Wa yina mwana za na bomo ba ku diskuter li boswa roi. Roi vandi calme au tala bango. Et bo expliquer ka moza nini. Mama wa muyibe ayiba ki mwana ya batu abandi koloba ye mtu ali boso. Eh! Wo za mwana ngai, mwana ngana bota kiye. E bemene mwana na ye. Eh, roi soko lingi vraiment. Yomoko, ebele koko sala, roi tuni maman. Azaki nda mute, azaki ya kukufa te. Men, nakuti mwana kufi. Azaki mwana ngati mwana nande yokuna. Confusion totale. Nani mokolo mwana? Waninga, atandele, mokile kweba ki Congo, izaya ba Congolais. Atandele, mokile kweba Congo, izaya ba Congolais. Atandele, mokile weba ke 10 millions de morts ba kufi pour ma belle Congo. Attendez-le. Justice et ko salima. Justice ba juif et salima ke 6 millions de juifs. Ce que justice et salima sa ko. Roi
avandi roabi ok bozo ila mwana ok pesa ngai mbeli ba pelisi machete bien sika sikoyo roi linga la sekaza mayele boyela ngai mwana oyo akufate waza na bomoyi bocha ye wana yo kapita ye zwa machete wana kapita zwa machete okata parti ya mwana waza vivant waza na bomoyi opesa mama oyo parti muso pesa mama muso avani nyesko atala reaction na bango bolobi nini avant ba okata mwana mama oyo mwana kufaki oyo wana ya mbua yiba ki mwana batu waza na bomoyi abandi koloba abi urwa kaka nengo lobi wana kata ye penda ndambu ndambu pesa nga yanga parti ye pasa parti na ye mission storate izana una tina te kutu mama mokolo mwana lokola mwana za ya ye kordon mbilikal we liya ki mwana na mama ibando sa hao ki motema pasi libu mpasi motema chofeye baninga alobi boyi abi rwa kamata mwana ho ya bomoyi eteni wana pesa imubimba kukata te pesa imubimba nikamute me mwana za na bomoyi ngana mwana kayika meme rwa tango atali bongo amonike wii oui. Mokolo mwana ezalinde mwasi oyo alibiba kata mwana te. Je vais vous expliquer maintenant. Lelo tu kubina niveau wana. Eh, tote ka Kongo, tote ka Bulambongo. Lelo ba Kongole bazo ndima. Baswana, ba kabwana. Plus bozo kabwana. Ba pasteur. Biso basali ya Nzambe. Ba politicien. Peuple. Plus bozo kabwana. Eza lokola tozo pesa nzela ke Kongo ete kama. Moyini azoko ya siko pona kuzwa Kongo sika siko yo. Tamo si tozo na kati ya distraction. Ya kuboya koyokana. Ya kuboya kolingana. Ya kosuana. Ya kuluba n'importe quoi. Muninga na muninga. Baninga yukumi lukola mwasi wana. Ye beba nango. Ba mususu pe. Bakumi na nivo wana. Tozo kanga bango malembe malembe. Plus makambo zo uumela. Plus tozo kanga batu nyosuba. Bazana agenda caché na kati na bango toko kanga bino peuple la koyeba bino peuple congolais bosa na kanoki mbaloko bosa na tena zubisa yo tango yo nzambe atiki nzamba na montre na ye lere kokoma mban tika na batu nyoso babi mapwasa batolo kuta zala kula mwasi wana habite na boyeba kata mwana kongaza lokula mwana heritage na yo ukoka mawate tokumi tango tusangana tuzali sika moko. Tuzo na kati ya bomoko. Tuzo na kati ya boyokani. Tuzo na kati ya bolingo. Weza tana kuswana te. Ya kufinga mtu te. To regle makamona biso biso moko. Na kati ya kimya. Biso batu ya diaspora. Nenge moko. Bila tubotika ili na Kongo. Weza tana ya bakata te. Memwana zana bomo uji. Apema. Paske Nzambe. Azana plana ye. Pona Kongo. Ana maka minene pona usala na Kongo. O ilfuwa sala na bakongole. Bino ba Kongole. Yoka na bisa bino. Awa. Tozolo ba awa. Imna msulu baganin. Dresson au front longtemps courbé. Di le passage ya im national na biso. Ezoko exhorté biso boy. En disant. Debout Kongole. Qui signifie. Mettons-nous debout. Faisons valoir nos valeurs. Et nos droits. Par une ferme activité. Après avoir pris un bel élan. À cette condition. Zambe a kosepe la. Congo ekusepela Congo ekobika Congo ekozwa bonsomi weza tanga kotelema bandeko tambula yi bilongo nabiso tele na se ko redresser za koyokana onde tanga mutu amayele fo monana onde tanga politicien za sage azana maturité azana mayele azana bwanya sele momana yo umuni sa maturité na yo weza tanga ya vrai serviteur de Dieu ya Trump ba John Wesley ba Whitefield. Batouana nyo soutou. C'est le moment. Yako telema skaskoyo. C'est le moment. Oyo moutou la Nzambe. O telema. O sala. O loba. O conscientise peuple. O zatan oyo. To sangana. Batouana Nzambe. To sangana. Ba politicien. To sangana. Peuple ya Nzambe. To sangana. Église. Ba religie. Pour nous, ba. Koultala et logo ni fokou sala. Pour sauver mwana na Congo. Ba ninga kongwaza mwana oyo. An a besoin pour vivre. Moi, na soka botemi, ana besoin de vivre. Ana besoin ya bolingo. Ana besoin ya
bato bapusa na pembeni na ye kongo aza mwana ana besoin bolingo na yo epa na ye koteka ye te koterili kongo te ndima kokufa lokola na bota ndimaki me sori ya bato bakoboma yo ezali bino bato bokoboma bakongole message nakopesa bino nsuki ezali ke lifuti nyonso ya mutu ezali celui qui tue par l'épée périra par l'épée. Celui qui tue par l'épée périra par l'épée. Mouto bouman épée a périr na épée. Yom to boumi, yopé bak boumone. Koupalanganate, nasoko lindi sa yo. Bino batu bozana politique na Congo. Nansola moussola en tant que serviteur de Dieu. Bino bokoti na politique boye simao. Mais soko keyi na ba service na sécurité ya bino yakuna. Bokomona ilongi na ngezali. Bokomona komona na pezali. Don na bandako lindi sa Congo bandakala. Na bandako sa Congo depuis longtemps. Bobomi ba Congolais. Bozoti ka mabela Congolais opola. Bokoti ka magie. Na babilo ko nyonso ya occulte na kati ya Congo. Na soki sa bino bino bokoti na science occulte. Tala. Nzambe akokita na Congo. Na soki c'est une vérité. Bobi mana kati ya ba science occulte bokoti. Bino ba jeune, bino ba mikolo ba bokoti na kati ya biloko wana. Bino ba bokoti batu. Ba kontinu na science occulte na monde occulte. Na biso na bondelo na Congo na Yesu. Bima na kati ya makambo wana. Bongola motema na yo nzambe akokita na Congo ko agir. Na tana ina moment na isa sera grave catastrophe. Boko simba mutu, maboma, boko kufa. Soki boko linga kubimate. Nazobo ni la bino. Na sengi na bino. Ta ekoki. Bozo decision. Ya kubimu na kacha makamboyo. Bilo nyusu tu. To ya liboke ensemble. To sangana. Eza na diaspora partout. Zambe azalipo na biso. Le Congo sera sauvé. Okolomo otu usepela.